Bonsoir à tout le monde. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir, bon dimanche à tous les Japonais, hein. À tous les Chinois aussi, bon dimanche. Beaucoup de talent au solo-là. Débattre moi les solo mouquet par rapport tout coup à tout s'abonner tout commenter tout partager tout une va commentaire quand il se zalaka tout tabaker tout partager beaucoup de talent pour ton solo. Là. Non, j'aime beaucoup de talent. Bon matin, le tout est à ma solo. Beaucoup de talent pour celui-là. Quand on est chez Zala, tout quoi. David, tu n'as pas encore envoyé papa. Tokota. Bonsoir, Naya Willy, mon chien code mondial. Hein. Bonsoir Héritier Watanabe Gogan, bonsoir Kofi Olomide, bonsoir Vienjora de mon cœur. Bonsoir Yemoko Karim Mokonzila Baron, bonsoir. Bonsoir à tous les Chinois et les Japonais, bonsoir Nabazozope. Pour le dimanche, il faut appeler ça Bazozo, bonsoir. Yasmine, bonsoir. Bonsoir. Oyangamoko. J'espère que vous allez bien. L'autre latin est un juriste. Tout le monde est un juriste. Mais moi aussi, je m'habille aussi comme les juristes, j'aime pas les juristes. Donc, bon, il y a Manuela qui est au Poussana. Pour tout le monde qui est live, il y a tout le monde qui est là, qui est juriste, bah, chapeau. Donc, moi, je ne peux pas mettre les chapeaux parce que j'ai mis mon cheveu naturel. C'est très beau coiffure aussi. Hein? Donc, on a aussi à chapeauter. Mais je m'habille comme Manuela qui est au hein? Bon, ben, Manuela qui te croyait à Poussanto, partagez live s'il te plaît. Betty Moupasula, bonsoir à toi, ma copine d'amour. Et bonsoir, Bibi Chimoussouaman à Londres. Et bonsoir aussi, ma copine Nicole de mon cœur. Bonsoir encore. Vous êtes aimé, Billy. Vous avez tellement belé, beaucoup de tabous à l'an, beaucoup comme à Solonini, Choupette et Tumba TV News et Aïen en Olilo. Bonsoir, Kapi Kaimbe, de moi-même. Bonsoir aussi, Mami Kaimbe, de mon cœur. Bonsoir aussi, Papa Fils, de mon papa. Bonsoir, Kevin Love Bafana. Bonsoir Coco Irsi, la Black Banana. Bonsoir Junio Motomungo. Beaucoup tanan. Toko tanto solo là. Bonsoir Pamela de Pamé. Bonsoir aussi Jordan Kitamba, la réalisateur. Nabiso Achimba Di Frey John à Kinshasa.
Bonsoir aussi, nous abonnés, nous abonnés à Choupette Toma News Télévision. Bisous, toi, quand ma solo. Toi, quand ma vérité. Si tu m'as dit, moi, je suis là, mais faut que tu aies ma caméra. Moi, ça, bon, côté. Bonsoir, Aïda la Belle. Bonsoir, Yak Raison Sayana Suède. La ville à Lynn Shopping, bonsoir Madame Crézon, bonsoir Aïda ma copine, petite sœur de Crézon, bonsoir aussi Maman Insura de mon cœur, hein? Maman diplomate de la Suède, la Suédoise, hein? Maman diplomate de la Suédoise, bonsoir à toi, bonsoir aussi Gisèle la Suédoise, hein? Bonsoir à toi ma copine de mon cœur, ma vie m'a un bon photo de ma critique à Boussouba. Il y a une photo de ma critique à Bouzoba, c'est ça. Hein? Bonsoir aussi, garçon Moumanda. Bonsoir aussi. Il faut un bon cabat, pour ma bangue, ça là, bien. Sympa ça. Ma bangue, ça là, bien. Ça va, tout la gosse, ça va, tu as des missions au côté de la salité, wana, hein? Maman Joaquina de Chinois, bonsoir. Maman Keta Love, hein? Bonsoir à toi aussi. Maman Joaquina, Boza, hein? Est-ce que Boza? Keto, bonsoir. Keto Grèce, bonsoir. Je n'ai pas encore envoyé les vidéos. La bande de la vidéo, la vidéo, je vais faire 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 la vidéo. Bonsoir David de moi-même, bonsoir Jules Radio de moi-même, bonsoir aussi ma maison. Hein? C'est bon dimanche, hein? Ma maison, bonsoir. Oh, bonsoir papa Christian Sangwa, bonsoir papa Albert, bonsoir Ba Oyanga Moko. Bonsoir Nancy de mon cœur aussi. Mais les vidéos là, je vois pas. Là, on voit ça. Oh my god. Je vois pas les vidéos. Beaucoup de talent, tout partager dans la vidéo. Je n'ai pas envoyé de vidéo. Beaucoup de talent. Manuela, Olobi na yo toyoki, hein? Makamunye so olobi na live na yo toyoki. Bande vous partagez live, et comme la présente Manuela qui toko. Manuela, lève aux qui problème, mais baki au soin son andako. Et ça la mission yon so passe, na ba chinois yon so va sepe la kite. Tu vois, Manuela? Ba chinois yon so va sepe la kite. Même nga vetinami, Manuela na kote la ki yo. Non, pour te linga bonheur, tu linga malheur, tu es sur ton réseau social, mais tu es un peu finga. Tu es un peu finga, mais tu es un peu bouna dans l'autre côté.
Donc, menacer Manuela. Manuela, c'est ça qui me souvient de son passé. Et bonsoir aussi, Mama Paradis, hein, Chantal Bola de mon cœur. Hein. Babi, moi, si qui toque, mbebo qui toque, le col à Angelou, à Zouambebo, à Nzambe, à Mama Maria. Chantal Bola de mon cœur, Mama Pougre de mon moi. Donc, beaucoup d'anan. Jessica, bonsoir. Boyo, kanan, live, tout partager nos live, tout partager, tout aimer, bah, commentaire. Tout l'an Manuela qui toque, ma cambozo, l'oba, est-ce qu'ils a vrai ou solo? Hein? Est-ce qu'ils a vrai ou beza l'okuta? Après, n'a ce qu'on aurait répondu, Manuela qui toque, qui toque. Manuela qui toque, zano qui toque. Mais n'aurait pas de kako qui toque. Pour babi, avant, bim, ça m'a tout pochina misu. Yo, moko talana no pochina yo. Talana, est-ce que misu nanga, ils a man vendo, ou bien misu nanga, ils a na pochi ou bien pas. Mais quoi te oh banako finga motukaka mais yo moko no mitali mabe na yote lo lenge na yote bande ko bolanda avant on ya internet okuta batu bazala na internet parce que ba chinois oyo mosuke na la Karim okonzi ba chinois bino ba oyo te ba fanatique ya chaya Karim parce que na internet biso tout ko sala ba fanatique. La fanatique n'a pas s'adresser la Karim Mokonzi, la fanatique n'a yé. Bino bato mokomi sa Karim, bonsoir pas jaloux à Karim. Tout le monde contre Karim. Karim, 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 Karim. Comment Karim, on est à la planète où Karim, on est à l'internet où Karim. Alors Karim, a sa falité. Karim, a commis l'an la lèvre voltée. Bah chinois, soyez mon bon à Karim. Que a sa danger. Karim a sa danger. De. Non, première ville, la seule ville liste. Quand on a retenu ça, bah, chinois. Bon, partagez vidéo. Normalement, on va partager la binote, s'il vous plaît, bah, japonais. Bon, partagez vidéo après tout le l'émission jusqu'à la fin. Là, si, je peux te tomber sur quoi vous répondre, Manuela. Nathalie, non, bien, pour vous, yoka. Pour ce n'est qu'on répondre. Bon, moi, je suis là, tu es Manuela qui te quoi, hein. Mais Nathalie, chapeauté parce que, la salle est sous qui dans la lobby. Voilà. David, il a payé beaucoup d'argent. Hein? Donc, ça me fait aussi joli. Hein? Mm. Bon, partagez nos vidéos, s'il vous plaît. Bah, chinois. La première délai, la première délai. Karine, bah, Congolais, bah, tu vas à la jaloux à Karine. Dé, sans aux autres, ça, ma cambo, ma langue, Karine, bah, tu vas remettre l'eau, ma coco. Mais chaque fois, Karine, aux hommes, moi, si à mon aimé, aux hommes, moi, si à mon laï. Maman, la internet, ça, ma Karine. On est quand même tout Karim n'a pas internet, on est qui quand même chinois. Karim n'a pas internet, awa. On est qui ma maman Nicole Bazala la pendule n'a yo. On est qui ma mouchakina. On est qui Jackie. On est qui ma Vegas. On est qui ma tante Bazala la pendule Olga. Nene Bazala qui. Personne a sa jalouse n'a yo. Karim n'a pas mal comme on a yo comme un zambaza awa. Karim awa. Karim. Sans vous en aller, nous avons vu la carte de mon Karim, il y a un peu expliqué. La chinois, il y a un peu. Parce que la chinois, beaucoup de gens sont Karim, il y a un peu de temps, la carte internet. Karim, il y a un danger, la carte internet. Alors, la carte de RDS, et ça, la fille a dit que Karim a été remarqué. Karim, à part Moulaï, non, c'est Karim, et nous avons vu ça. Karim, on continue à Kimoukolo. Karim, on continue à Karandesa. Tant que nous sommes dans la bâtiment, nous sommes jaloux. Car nous sommes dans la bâtiment, nous sommes dans la bâtiment. Si nous sommes dans la bâtiment, nous sommes dans la bâtiment. Nous sommes dans la bâtiment. Nous sommes dans la bâtiment. Nous sommes université. Car nous sommes dans l'internet, nous sommes dans la bâtiment. Pour nous sommes dans la bâtiment, nous sommes dans la bâtiment. Car nous sommes dans l'internet, nous sommes dans la bâtiment. Nous sommes dans la bâtiment. Nous sommes dans Mwana nasuwa na ordonnance. Lelo linyo toma ye. Lelo linyo pesa. Karine. En loko ni net piso bato internet oyo. Na mitye nan piso ba Manuela. Bato pele bazan internet. Bato ta. Pripara ba fi internet ba bota Karine. On poti na ki mokolo. Dete Karine. Oye poto ya ba fanatik. Mais à part poto ya ba fanatik. Karine. Et ça, la nous sommes pas mal à la bombe à Benny Sabango. Il y a aussi ma fanatique qui va Benny Sakiote. Maman Charlotte a n'a pas Benny Sauté Karim. Dans son nom de dépendre, il y a dit mon compte à n'a pas Benny Sauté. Oh, maman Charlotte, oh, les lois commis. Maman n'a pas soit Bouzoba. Sœur Charlotte, sœur n'a pas soit Bouzoba. À n'a pas Benny Sauté. Voilà
Et là, on peut dire que yo Karim, la Chine est foutue, yo, parce que c'est une cotisation pour yon poto. Poto, moi, yo Karim, yo, yé, biso des gens qui biso la poto. Et ça, la bataille, mais là, tu vas dans déjà la poto. Donc, et là, quoi, si, ka, et ça, tout le monde va dans la poto. Alors, Karim, yo, mouto, sa star. Yo, mouto, Karim, média congolais. Karim, la baisse, ma chinois défi. Ma chinois, ya Karim. Ma chinois, ya Karim. Boye, mou, sa Karim, mon compte. Aba, na poto. Na kati na noana manola kitoko. Ah, ofingi biso ba chinois ba wowa. Bolandite le boba ka chupete tumba eko finga o chupete tumba mpoli o chupete tumba boy. Bande bo partager no live. Manola kitoko, bo beka manola kitoko. Manola kitoko. De son atali makamuloza muto azua. Chua oza telma muto azua. Manola kitoko bino boya poto kala. Yango buzo banyo soso bongo tia kumbwa Karim. Pourquoi bongo tia kama Charlotte? Ma Charlotte, c'est pas la personne des réseaux sociaux. Aza mama ya moutou. Faut moto sa kanon ma Charlotte. Neto zo le baki. Oza ka mwana ya respect. Hein? Oza mwana respect. Mwana boto si. Mais le ozo finga Karim. Bo finga Karim ye moko. Bo tika ka gotia mama batou. Bo tika gotia mama Charlotte. A kamarade na bisote. Aza moutou a sa ki 9 mois. Naze na mwana le Karim Mokonzi. Ba ma finga na bino bo finga kaye. Asa si portant wa don. Asa mwana wa normal. Bande to tia bakèr. Manuela kitoko. Masiko wo zo benga bango ba zo ba na ba chinois na yo wana. Manuela kitoko. Se ki bino boza na bato ba sunga ka bino na rezo sosyote. O ba pesa ka bino e loko te eske za fote ya Karim me moza ba zozo ba ne loko te ba na makambo etoile te. De ceux qui Karim ba osunga ya bino sa ka bino pasinini. Eske ba mbongo mama mu jaki na pesa keza ba mbongo ba tata na bino na ba mama na bino. Po na ba eno finga te foka na finga po live no manuela e pesi nga kanda. Kevin Dombasi, bonsoir. Manuela kitoko. Karim da kanga ke ba page na bino bo zwa ka ba mama mi jakina ba page na bino te. Se boza ba mama mi jakina na ba page na bino te, sa veut dire bo ba ta bo tutu. Se ki boza na ba fanatique na bino ba pesa ka bino mbongo te, sa veut dire boza na ba fanatique ya ba bola, ba fanatique ya ba pauvre. Parce que nga, choupe de Tumba News TV. Hein? Mama Tumba Tumba. Nazaka na ba fanatique na nga yamakasi ba japonais. Batinde la ba western, batinde la kanga ba donc ba coli par ci par la pona zana kunde te. Mais ceux qui ont Manuela kitoko ba ozana bato ba pe sa kote sa bezo zana kunde wa mwasa bo tutu. Manuela kitoko, na eko tu na kaka, le ozo finga Karim ki aboti na ki mokolo. Manuela Karim moko za goza yaya na yo. Yo elongezu mo sisa bongo na choko. Karim, a goza yaya na yo Manuela. Totu ni kaka. Hein? Karim soki a boti na kimokolo, oui, c'est normal. A boya ki ko bota na ba tata, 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 tata. Ozo comprendre. Mais yo tellement za la personne, la fille, oyo anvien zo to mi bali kala. Ba deveja yo kala yo Manuela yo. Yango prefera ko bota na ba tata, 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 tata. Bana ba tondelo na ta koko felina ya kongo ki sasa. Ya chouchou choupete Tumba News Télévision, ah oui? Hein? Ben, nous te partager live, s'il vous plaît. N'a l'ingale, non, solo, bobo, partager live. Bo, ben, y'a Manuela kitoko. Ba, mi kinza, Karim, a fini, biso, ba, mi kinza, wana. Bo, lo, belé, Manuela kitoko. Mou kinza, Karim, moko, aye. Pe, mou kinza, mou, y'a, ni y'a, pédé. Mais, kende, go, finga, siko, mou kinza, Karim. Manuela kitoko, yo, obanda, ki, ndumba, le, l'autre, Manuela. Ce qui, Karim, a bima, bima, na, ba, mi, ba, le, belé. Manuela, yo, bimi, na, combien? Likolo nango mwena sous-vêtement ya Karim Mokonzi ba yeko tia mwena réseaux sociaux. Loko mutakala magale zotama mutakala magale elongi mabe loko elongi ya sarato la. Mutakala magali. Elongi mabe mutakala moko bo ezangi na gu. Hein? Elongi mou... Yaya. Bino lebo yaka go finga Karim vraiment. Manuela, yo vomo go finga Karim. Ndumba moko ba sale la yon Europe. Ndumba moko ba pasa pasa na yo lokola liputa nzambe le razo na mokili bazo tandela nzambe liputa nzambe zo nyata nyata.
Manolo zam dofinga Karine ta. Karine a yen a chance na ye. A yen étoile ne na poto. Pe a leki bino batu akuta bino. Yo Manuela. Nda kwa Karine a kongwe leka yo ya poto. Yo Manuela kitoko. Mwa sa buzoba. Yo. Manuela kitoko. Mwa sa buzoba. Mwa soba leka leka na ye. Yo Manuela yo za mwa si. Yo kanso ko beti tatu na, na katikata li bololo kwa grasi mbizi ndumba ya braza wana. Donc, quand on a eu le Karine, il y a un peu de temps. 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 Il y a Carolis. Il y a Diprozon. Il y a Movat. Il y a Manuela. Tu n'as pas. Eh? Manuela, il y a une vie claire. Au fin, il y a un peu. À part qu'il pédé, où tu peux m'injurer? Manuela Kitoko. Yo ba yeki ko bundiso awa. Yo somona Karine ngulu pa ba yeko bundise bongo. Ba tango pe ba yeko bundiso be longi na bango kwa ngubu. Ba tuti tuti ona ndaku na Manuela. Nga za bon na changer na. Je suis Camelo changer couleur hein. Hmm. Nga pe na Karine ko changer lo makasi Manuela. O tout moli Karine, o tout moli ma paradis Manuela. Oh, Manuela yo ko finga no ba tuti. Parce que la moi so ba lemba yo na poto. Yo mutu ba bwa ki ba souveti mano ya ba regla ya ya. Yoko me okwa plaso ba keko tumbata, ba keko kata tabakingo. Yifale ba tia ba kasa makemba. Yoko wa tumona la Kongo eh. Bozo bo mataba bo te kasa makemba na se. Manuela souveti mano krosal. Loko mwasa da la poto te. Yo so mwana souveti mano Karine mokoze leki na rezo sosyo. Mobali non la soa diza mobali non ya bozo ba wana. Komo nene. Mobali angoze go John. Mobali no John wana, mobali abu zoba, bino so couple abu zobata. Hein? John o salise pasi nandaku, John a koki douleur ba souveti mano a salitete. Nakati andaku. Yana biso John le boga, azui mobali, moi se ki toko a leke Manuela na ki toko. So ki o mapuya John ezo sala, yo kaki fo yana komba Karen, yo bando kou misa Karen lobi lobi ati. Makambo a zemi a Karen o leka ki o lobe la ki. Hein? Ce qui m'a pouya pour ça, y'a nzote y'a ma kemba, y'a John et zo luka y'a mou. Y'a luka mou la façon à John, qui bonde la John, John, tu es bon garçon, il faut me retourner à la maison parce que moi, moi, là, kitoko, je ne suis pas encore les bananes et puis me consoler à la maison. Oko kota la komba Karine te yo. Parce que yo pe ba sale la yo, et belo, moi ta Karine ba sale la ye, mais za lo quoi y'a yo te. Karine ba sale le y'a classe. A kota, yo gansi Karine a kota poto na mbonga ba fan. Me yo si go kota pe bako mwa na mbonga ba fan. Manuela kitoko. Yo papa na yo abima na yo lokwa saratola. E kiri moko boyela kakarine kaba tata na bino babima na yo. John asundola kyo na ndaku tupani. Oyeba kiko siba mobile na ndaku te. Oyeba kiko balosa John elikola mbetu te. John alimbio. Abo talika mwasi na ndaku ya pembe. Moyo gotala koto. Ta mwasi wa mviya ba tatu ti na katikacha nzoto. Na muto abeta o tatu na kacha mupende yo Manuela. Abima na yo ti. John apese nga histoire na yo. Manuela. Karine babeta e tatoua. O mweni ki aza responsable. Aza ke mwa mwa si mwogo boya ma yeli. Hein? Manuela, obi mana kouze na yo. Ayaka vakans e pa. E pa na bango. Me yo Manuela telma o anvia li katakala. O anvia ma kemba kalabitabe. Fi mwogo anvia sex e tse pa ba kouze na ba kouze. Par rapport au lingo ko mesu na ba cousine na yo bandolande la bango Manuela. Manuela ko loba kate ko ba batu yo. O mani yaka na yo pesa conseil me ko kote la Karine te ke obota na ki mukolo. Karine ozane loko te Karine azane loko. Yo ne Manuela ozane loko to muto jaloux ya Karine. Ozane loko te Manuela. Qui est fan de la Nanda, Karine a fan de la Nanda, qui est déjà ba chinois. Si Karine a fan de la Thaïlande, il y a un Turquien. C'est trop simple.
C'est trop cher. C'est trop cher. Mais Manuela, nda kwa kari na Congo et kukana ki ya yote mama. Yo mutoza na poto. Yo boti bana combien? Oui, kari na boti mwana moko. Problème à mwana moko, c'est le passini. Yo linga ka bota tata na tata, tata na tata, polo bina mwana fika kari na bota la ba tata na tata. Uma boti nina mwana mobali moko, lobi na mwana boti mwana mi bale na papa moko. Siko yo Manuela, oza bana combien? O boti pina ba tata combien? Tout fianzo tout noy baka ko garder nzoto te Manuela. Nakolo ba te Manuela za mabe. Oza vraiment kitoko. Ya Manuela sona si sona ke no ti na TikTok, no ti ko lelote. No sa le lo a 20 minutes de TikTok et pe 30 minutes. Ah. Oui, na ti esu na kingo bongo Manuela cha kanini kale so ya John ya tika na ndaku na ye. Tellement a envie à posa John. Ba kaleso John n'a tia ka ao. Telesko kaleso John n'y a se ape me. Ya Manuela n'y a se batien na rezo sosu ya salite. Manuela. Na tia lo pesa polo. Ah. Polo pesa na kingo. Po yo le roye ndenga ba juge. Ya mo babi le motozo sa na moto rando. Ye la ka e lo lenge a lati. Nga zaka petete nga ma tumba tumba ti. Na yo le pesa lo lenge o lati ya ba juge a lo kuta wana. Hein? Nga siko na soke lio ango siko yo, na suki na te ba bol na se. Na ko lata chapo no na te, po yza chapo oyo, o zwa zwa ba kaleso no nyo sa salite, jo na panzango na rezo sosyo, o zwa javel la noir, o sangi sango, o zwi nini oyo, nini, kombo na ngo nini. O zwi mwa lungwa muke wa bakongo ki seso komanda, mwa lungwa muke ya bana, o zwi kaleso jo na pupolo na rezo sosyo, o tiango vaje la noir. O tiango nini, o tiango yoseli lokola, nini, ba tiango nini, ba tiango, bifalu, ozi o tiango, okome kwa jiji, yo Manuela kwa za jiji, yo mtu anvye li katakuze na yo, esko kwa tanga pena ndaku na bino, o anvye li katakuze na yo, bofinga karina mwona soni ya, hein, Lisa bonsoir, kwa sekate makopito partaje video, bofinga karina soni, Manuela, Yo amuto finga kanite po sala ma bebele yaya. Karina zonzo to cousin na eta. Karina est tellement oui c'est normal moi si so da ki toko. Il faut bima. Manuela yo musicien ni na ko linga yo. Yo ka siko bima musicien la pete moi so ko faire simba ki ma soko. Boyi degré grâce à la ki bandoto aloti in semaine bi nza me merci ko ko faire siminga ma soko. Pe musicien pamba pamba ti. Manuela musicien ni na boka ko ngwa ko lala no Manuela. Fi moko anvia deja li kata cousin na. Hein? Manuela kitoko. Moi ça buzoba. Manuela elongiloko la nini? Elongiloko sura sa kilolokonjo. Manuela, moi si moko babota ya pembe ozi movato ba kiso ko metula na ndako. Okomika moi ça ba live. Manuela, ozaka danjete ya. Oza jalon mupende ya Karin. Yo ringa mupende ya Karin eza muke, mupende ya Karin eza la choko lokola ba misise se kacho na njoto pona choko ba ne boye me ba commentaire s'il vous plaît. Manuela, autant na yote. Ok, vous devez faire et l'amba à mon voisin, la bino à Silisa n'est classe. Azoa collation. Ok, vous devez faire. Vous devez faire mon internet, le quoi juge. Yaya, mais faut zonde ba capote, belè, mi bali nyo solo anabango. Faut zon ba condom, oh, John, la, onango. Oh, zon ba condom, ena, oh, matiso, sa l'étage. Oh, zon condom, oh, sa l'ongo, bataille, mounene, yaya, oh, ma boukakon na moutou. Poto yebe o pezo za la fi o le la sex. Ozo finga mi bale ya Karim okozi yo moko la ndako za la mobalite. Mobalito mwela ka la poto, ba polisi nde ba yaka ko bimisa mi bale na ndako. Me yo mobali siko yo moko mi bimele abike non Manuela elle est très sale. Bande bo tia bakia ba signaler vidéo. John akimi yo mobali akitoka ba poil ebele bongo Manuela. Yo longine ko kana John te o moyi mo amwasi. Hein? Eh,
Netika na poto mi bale bakota ba Mario. Na biso ba mande se do fanta ba Mario. Ye na nda. Me yo siko Manuela, Manuela soa disa Congo bololo. Loko la Sarato la. Me yo Mario siko akimio na nda. Eh Manuela, oza mo se bo tutoa. Ugo mwana muke mwa ya buchachu mama sa tanga usi biko na bako kumatako yuko na chocho me yuko inakusimamisa ta peni. Manuela kito, Mario aki mwana nda, Mario. Tara nivo, zwa degre na kata degre. Ya ya Manuela, ya ya pozo mi benga Manuela kito. Manuela bololo loko la nini, loko la nini o, nini loko. Manuela uza bololo kwa makaso balia kakuna kongo kisasa vome la masangizo peso apeti po kiochimo. Ta wala meni vena nga. Eko kitapo, elaki si deja 20 oyo, Manuela, ba devreja yo kala. Hein? Ba devreja yo kala, Manuela, tout fina yo, Manuela, ko finga Karine, te Karine a niveau na ote, Karine a ye poto, bien sûr, ana mukanda, o bozo baza la mukanda te, mais elle est belle, elle est trop à l'aise, afin d'en anda kuna ye, ana nda kuna ye, propre akoute na papa evi mobali kitoko kano. Nda kwa Karine Afrique le kake o Manuela kitoko yo muto fana na poto yo. Yo muto ya na poto kala. Me le rezolva. Banani bazaka jalo a Karine. Me yo Manuela moko za jalo a Karine. Oza komplese a Karine moko zula baron. Reine internet. Oh. Mama YouTube. Hein? Mama YouTube. Yo zo yo sakana yo Manuela. Likongo tia kuma mama Karine. Bumwa mama jalo te volo kwa. Bama kata bani bali na bino lala kabino eh. O ekima bino nanda kwa eh. Hein? Bon moi ka nani, maman Charlotte ko ba makata la bino esundo la kabino ba Marie esundo yo pe ya ya Manuela. Yo penda so ke zaki yo mutu mususu eh. Il fallait pas ça à live wana. La nenga frère, il fallait pas ça à la live. Parce que pourquoi? Je te donne les réponses. Pour yo penda Mario ki monanda ku ya ya ba Mario. Kana ti balinga ki Mario, akona mboka bino ya France kuna ya ya. Il y a beaucoup de garçons qui ne veulent pas travailler. Balingi beaucoup bazar ba sugar mama. Yo sugar mama penza o mobale aki ma yo Manuela. Ça veut dire ozala botutu. Hmm? Oza tellement la botutu. Takane tino sono tembe bolanga na kelenyos. Manuela je t'ai senti tu crois qu'elle reste. Oza tellement qu'elle makas. Ko sa bato ba yebote Manuela. Hein? Oza pembe ko bota mate. Oza pembe a movati, pembe a choko. Osi lisi ba pouge a Chantal Bolo ako yiba boutou pe mo yko tinda ka bato. Ba sombe lo po Chantal Bolo a yiba teke. Ba sombe la yo pouge a Chantal Bolo a na mayele. Mama to si to yiba yo. O tinda ka no bato. Eh? Ba ni kinza na wana ba fanatiki na mou kinza ba ane logo te ba ane en ero ope sa ote. Po ba ki o luke lo pouge a Chantal Bolo. Mais le colon, on va le coton fin de la chanteur Bola. Mais pour que la chanteur Bola ait été, lisez Manuela. Hein? Manuela Makasu. Moi, si je suis envie à Makasu, moi, si je suis à Makasu, au comique, au côté de Mario, Nanda, le colon, ba Mario, ba Sundola, yo. Après, on le coton fin de Karine. Hein? Bon, c'est son attire la bino, ma chérie. Manuela, bon, yo la kisibisoni. Ce Karine a la kisibiso kindumba. Yo la kisibiso kindumbu rose. Manuela, aux andumba, moi je peux pas te machiner dans ma famille. Hein? Karine, mi bal a bimisa, mi bal ina poto ba kiti na Congo ki sa sa na biye na bango ba fouti. Mais yo Manuela, aux an a poto, aux an vie mi bal. Ok, na zan da Château Rouge. Ok, au somba, ceux qui m'a témélé na yo, ceux qui pondou na yo, au moins, moi, mon bal à bateau, encore, bah, mi bal à France, bah, pauvre, vrai Joe. Ok, quoi, envie, moi, bateau, John est un mineur, au dévierge, à John. Manuela, au bon de la John, et non, peu, 100 euros chaque fin du mois. John a moniqué, salaire, ils ont matati. Manuela, à l'objet, m'a dit, si c'est 100 euros, au coquin, à yoté, John a kimi. T'as, si, comme moi, si John a bimi, c'est canon, bébé, à moi, si. Manuela okukani na ETP mwa muke okozaf akokota fano fwa 20. Hein?
Le ozo finga Karim Mokonzi Kindumba, yo Manuela sikoza mama ma sœur, hein, ya catholique, ya ba kimbangiste, hein? Manuela kitoko. Ozo lukora pupolo likwa Karim Mokonzi. Hein? Oyina sa solo vino peza kitoko ya ya. Eh. Tamo mo sur. Oza na sentiment que le gata encore avant moi avant un jeune pas colongo na nzoto nae manolo oza na sentiment que le gata pousser encore le cause ka gaz oza tellement très fort na sentiment le gata nzoto hein le yo moi moi si des choses le gata puissance c'est encore na pouvoir na na wa peso valeur mobali ni na France ko fa na manuela qui a honoré le ba honoré Karim Mokonzi même ils a la débouté à bière même ils a la quatre casier même ils a la masanga libondo au moins ta Karim Mokonzi ba honoré il manuela la dit cette vidéo ba honoré yo na vie na vie que vidéo na ngé ça le passé hein au ko qui répondre te pas au kokanga te excuse-moi. Yo moko bordel la bordelaise na ba bordé partout na Europe. Manuel yo ba fi Europe benzo ko za nata, ya ba fi Europe. Hein? O sala kana yo kutu te le ozo tinda Karine. Bo lukele musala, bo luke mukanda Karine na sel na porte nda kuna yo, aza o sengo matungulu. O be aza o senga yo nini? Manuela e peso ka mafuta na mbila mukena ke olambela. Angelina, bonsoir à toi, ma chérie. Karine, c'est un anda kuna yo Manuela kitoko. Aego sengo big gilet pour arraser ma sasamba nae. Bonjour, kango mamutu. Bo aluka musala. Aluka musala. Nabino batu bosaka na poto bo anani. Nabiso batu to sala rate. Emo bo ago senga biso bambongo. Bino batu bosaka na poto bo ane loko te. Bo ane loko te. Ce qui Karine a ya ke pa na yo Manuela e. Naye ka satana passé journée au bakangeli nganda. Hein? Ou be pesa ngata mafuta na mo vato au pakola ke telisa ko be pouk da mama Chantal Bola na pakola wana c'est normal go finga Karine. Mais l'air na noyana nda ko binoté. Ça veut dire qu'à l'équipe bino le loti lobby. Ça veut dire que bino se boye lo côté. Bo ba ni kinza naye. Au final, il y a Karim Mokonzi na Sony. Hein? Moninga la bino mwasi. A comme ici, il y a un misala na e. Ce bolobeli Karim te bolo la pongite. Ce qui bolobeli Karim te boli a te. De la sali bino ba domestique. Qui m'appelle? Je suis au live. Ko? Hein? Moninga bino mwasi a te bino ba ta misala. Hello, ma chérie. Oui, bébé, je suis en live, ma bébé. Je t'appelle, d'accord? Bisous. Manuela Kito. Moninga bino moi, ça s'est mis esclave. Yo, Karine a reçu ta tant le belo Manuela Kito. Fille, moi, je suis salité. Hein? Fille, moi, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en Ba mixima ba yo zomba sele ngo prier na poko. Tu fino Manuela zoba zoba. Hein? Eh. Karim soki abotu na reta. Bo mona ki mama o nani? O ya nzambe oyo. Mama o nzambe a kote la Bible abota na ajni. Manuela, yo bota liboso a Karim, quelle éducation zobe sa banana yo? Hein? Combien de fois ba boto la yo Manuela kitoko banana social? Manuela encore elongi, ya mutakala ma belo kwa magalilo mama. Hein? Manuela yo. Combien de fois ba boto lo mwana social? Éducation ni nos opé sa banana no ba koma rebel. Ba kuluna ya kongo kisasa. Ba kati kati mama kulutu na bango mbeli na mukongo. Nye dikasyo bana ozo bete la tolo ke. Yo bota ava. Ome na preferi mwa na Karine abote e retar me. Akoza na matia. Eh? Na mabenga matia matio. Aoza maturei. E matureze.
Me bana no ba kuluna wana ye. Ba bimisi ki kuluna na kisasa. Ki kuluna koti bana tina nzoto. Bakati mama kulutu na bango. Mama ngo kumwa ngeza kina fi wana musisu wana. Kumwa ngeza kina ni ya ya. Loba na nu ya ya. Nani ekimi ya. Kumwa mwa mwasi yo. Mwana manuela bakataka embeli. Kumwa mwasi. Nani yo. Azake longi makasi bo yepe lo kwa kokoti. Kumwa nene mwa mwasi yangoyo. Kumwa nene. Bon, comme on a commencé à faire un manuel qui est au Gunananda. Nanyo yo. Maman est comme bon mon zambé. Bon, je suis abonné pour rappeler. Comme je suis en train de faire un rappel, je suis déjà dans un bon. Mais Manuel a un dumba. Karine m'a causé qui est. Mamie Ngeli. Mami Ngeli, oya mwa mwasi ya France na kwa elongo kwa kwa bangume wana. Yo Manuela, ozo intinda bana, batuba Mami Ngeli mu Kongo. Eh? Moninga no mwana mwasi, ozo tinda bana no batuba Mami Ngeli bambeli. Bakati kati Mami Ngeli lokola tababa zo kate na zanda ya kapela kuna basala go kabri. Nde edikasyon bana na zo pesa. Bana obota ki avali boso a Karine. Nde bana ngo zo beite la ngo tolora. Eh? Bana mal edikasyon. Buzoba Manuela kitoko salaki ozik ba sapato ya mobali na yo ya John le vrai Joe ba sapato ya John yo panza mona réseaux sociaux yo buzobo zo sala yo so mona Karine mkonya sali Kalesope ya John na zaraki ya John ete okeko pikolo ba kalesope makango no kuna John na mona kate okendeko tida kuna na ba plafond na yo kuna tamo mosa tobola plafond ndako apoto ya bato otobola plafond obomba ba kalesope mibali na tikite bongo poso ke kinga ya kolumba wa vieka likata mobali alala kayo Manuela okeko bimisa ba kalesope ke okosa ba kalesope John weza ki ba kalesope ya John te ya John mobali kitoko Mobali kitoko kwa John na gola ta kaleso bongo waza ba kaleso ba makango no ya kala ya moto aria Manuela mama moko aria via di kata ba cousin na ba cousin Manuela moto aria tu fino nyama oli ambwa et tu la jambo ya Manuela moi se stalité moi se ba tatouti yo moi se ozo ke gobeta tatouti na triomphal ya di boro moto tatou pe ke go si ba yo yo Manuela yo o lobera ka yo moko zini tout fino nyamo le ta mbwa li kolongo na million na 20 Manuela tout fino na million Manuela Hey, omata biso batobo benga biso kombo bozo benga biso wana. Yaya tofanda na mibali moko. Jamais. Hein? Manara ko saka na ngate na general na ndako eh. Apesa nga information ko finga ki toko. Hein? Salomo bonsoir. Ko sekate bébé. Hein? Manuela kitoko. Il faut que certains disent mais Karine vraiment yo Manuela ce qui maman Karine a coca qui kobenga été na poto c'est comme maman na yonda linga ka benga Karine na poto yo ya poto ndengeni yo Manuela kito hein o ya poto ndengeni mais est-ce que ce mental est solo no yo Manuela mu 15 ans au kota poto moi na préféré Karine ayina ki makasi na ki bomwasi mu pende na munene koti se na poto hein Jenny, bonsoir bébé. Comment Manuela, bon, moi, la diplomate, nini. Ou bien, nana, nini, nini, Manuela, Manuela. Manuela qui toque, Manuela qui toque, Manuela qui toque, ouais. Oh, Mario, à qui me rend d'accord. Ou bien, on ben, a John et Mario, Mario. Ya, ya. Bien, on se voit, Mario, Pesakima. Mario, bah, Pesakelo, quoi, Ophélie. Mario, bah, sombe, la, qui va, jean. Mario, bah, sombe, le, bah, pantalon. Mario, bah, laissier. A foutin d'à côté. Au moins, il y a ma camion, son banon, cause à John. Isaac a l'okuta. Hein? Manuela. Ozo no kombo mwana no Laetitia. Kombo no Isaac ande Laetitia. Manuela za kombo mwana na yo. Me oboya kombo Laetitia za kombo ba ya bandoki afulu kwa ba madame Jacqueline.
Mais on va madame Foulou, bandoki, ba madame Jacqueline, ba madame Nani, ba benga bandoki a Foulou le susuni. Obi misa kombo na yo ozo komwa mwana na yo de otiki mano. Yo zaka Manuela de yaya. Hmm? Hein? Hein? Moi si moko a salité. Moi si moko o pousi ma belle ti ba tu as chirurgie na Turquie ba kimisi yo. O to sa la chirurgie na Turquie ba kimisi yo. Moi si déjà o sote ba mouva te belé. Pour que maman Chantal Bola et c'est ton jeune na nzoto ba Turquie pe za ba boyo manola. Rentre à ton pays. On peut pas on te fait ton opération. Mozo fungolo munoko na yo wana. Lokola ni ba kapoto ya jeune ba ndaka ko lala la lo nango o ba do finga Karine. Yeso ma mi ba la Karine ni ba sundoli. Batike na ndako me yo siko Mario na ndako akimio. Eh uzali babe ya na prefena zala yote ya. Eh? Ba ko kimanga na ajo na malili ya poto. Likolo na ngo depuis ya jona kimakio ozui na ta mutute. Ya jona bloqué ya. Bloqué cadena. Bloqué cadena ya. O mota falia akipaka Karim Mokonzi. Asolo atane yo la tsanga musicien ni no bosolo na Emmanuel. Ou en via quand on va musicer, va musicer, va tirer à Okate. T'as moi, moi, si moi, bah, yemba, taille, dos, au salon, l'endo, au sein, apôtre, comme un apôtre, sénine, au communan, Anna Mouyanzi, mère Malou, va moi, t'as ma boca, boca, le corps, on repose un peu. Le pauvre, parti en haut. Hein? Ma boca, taille, au Manuela. Mais quand Karine va musicer, va yembe, va musicer, à Kano, va yembe, l'endem. Pour bakuta ke toile na pakati na bango yo ka si mizi c'est pas pour ça la pembena ozo yo mo mo sabo tuto kwa Manuela ba Mario bazo kima yo soko kimi sa ba fanatique yo sa ba mizi c'est hein elongi lo kwa mukinza mo mo si mo ko yebiko dike bana tozo tia bana baza ba rebere na poto bana mbeli kuluna. Maman moko éducation mal. Ozana libolo munene lokola nini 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 zela. Ponga nga kana fingo pede kota yo eh. Zena raisonné. Ya bosaka naka. Ozana libolo munene Manuela libolo munene lokwa machine ya biso ya Congo ba dika ngo fufu ba tena kati ya basi na kati ya 5 ala chiko fufu ezo kitaka na 5 ya farini ezo ya bwe mami kaembe nanga yo nako tato la mama Manuela nga laza tumba tumba Manuela ko saka na Karine te toko bimisa vino na pete hmm? Yo za si re egle peza ki yo sosa karashika lokwa yo Manuela. Eh? Karashika ya numero 1 ya Moniki, ya Poto. Omada Moniki ya zangye ta karashika ya Nigeria. Yo za karashika ya France, ya Belgique, ya Suède, ya Suisse, ya Amsterdam, ya Hollande, ya Suilande, ya Suisse, ya yo Manuela. Tu fino nyama. Non se buzoba. Bien sûr, bonsoir bébé. Bon, tu as ma cœur, bande, comme Manuela, ça en a live. Bon, il live, il a la finger qui touche à Ramoutou. Bon, tu as ma cœur. Ma japonais, elle va attaquer, bah, moi. Hein? Karine, ça qui toque. Ah, moulaï. Aza est lancé. Aze sou mou kousso kwa magali bo bando finga. Karine mou kousso kwa magali lo kwa chache. Yabamboute. Hein? Yango mou kila mou bolingi moutou azande yini. Magali na aza mou kousso kwa chosete. Yana bo sou bo fingi magali mou kousso kwa chosete. Mou kousso lo kola nini. Kopo yaba ipise. Mou kousso lo kola. Nini ni do ya miliki ya mukeo mokuse lokola tirore ya nini bosi bofinga magesi kupo ingesi kwa Karine za mukuse bongo ya ya oh ya ya
Karashi kamoko ozwane loko na vite. Karine wana yeka kasika. Akomo tinda ba kontene. Manuelo so tinda kontene. Tomola video no wana. Eloko nini neti piso ba ko internet oyo. Na mitye nan piso ba Manuela. Ba kwepele ba zan internet. Ba bota. Prifa ba si internet ba bota Karine. On poti na ki mokolo. Dete Karine. Oye poto ya ba fanatique. Mais à part poto ya ba fanatique. Karine. Et quand on a nous sous papa, on a bendi sa bango. Yo so ki ba fanatique ba bendi sa fioke. Maman Charlotte a dinaka bendi sote Karine. Dans son moment, on va dépendre là. Y'a qui au compte a dinaka bendi sote. Oh, maman Charlotte, oh, le nom comme maman a dit soit bousoba. Sœur Charlotte, sœur n'a dit soit bousoba. A dinaka bendi sa la poteke. Voilà. Et là, on connaît qu'on l'a fait. Yo Karine, la Chine est foutu yo. Basami se yo cotisation koye poto. Poto ngoyo Karine ye. Biso de jo kuta biso na poto. E sa la pate pele te fana na deja na poto. Donc elo pasika ezake. Tout le monde va la poto. Bino batu boya poto kalabane lo kote Manuela. Eza bino ka komplet sa batu a Congo ki a fanda poto 20 à 30 à elo kote. Koya poto kalatanda kwa ndele a pambo zango la kisa sa teye. Muto aye poto simba go salape makambo pe simbi. Bebo kasi koya poto kalande salinin. Ke je suis moi la poto a tongo. Moi la poto a tongo. Ozata na kombote. Hein? A pare batato bambi bambi wana joto va peso kwa diplome ya kindumba na yo. Koya poto kala sa vedi kwa sa. Muto ako koya poto pe lelo. Poto ezane ma yele. Et c'est ce qu'on met la poto ni ba peso makambo. Qu'on met la poto ni ozana ba bien. Ni ozana ba mbongo. Poto eza ma yele. Nete. Ce que ozana Congo ozana ma yele te. C'est la même chose que la poto boala ma yele te. Mais ce que ozana ma yele. No ka mouke no ala tozo salate. Et ta ya ma yele. Na onde go tika lolo zala. Donc il y kolo ya batu moussous. Manola ki toko no ya ko ya poto kale salonin. Ozana mobali nandako. Hein, au fait la mobile nanda ku bibishi tika ko lobake na finga ete. Yela azo finga ma Charlotte. Ma Charlotte ya camarade na ete. Hein, bibishi, avant bo commentaire bo tala kanano ba live, yango na tie live oyo. Bo monaka. Ma nani abande ko finga. Yo so mona Karim ko za tie caméra ne ba lobela Manuela. Ou bien finga mama Manuela. Mama Manuela ngo to yeba tay na réseaux sociaux. Hein, Manuela, mama no pesa to yeba na réseaux sociaux mais na ko finga mama no te poto za ba édiqué biso ba japonais. Hein, bibiche? Femme insensée. Là, vous avez commenté à bibiche, nan, ma copine, nan, tala nan, ou live, ou nan, zotia, pas le nan, zotia live, ya Manuela. Pour la qui s'abino, ke, Karine, nan, a tant que tu as live à Manuela, te. A tia la Manuela live à l'obé la Manuela. Pas qu'on pèse ma cam. Manuela yo moko tout fino yo ndo chiwowo ya Karine. Omoni yo Manuela ndo chiwowo ya Karine ma kasi po Karine ana tanto lobela yo to yoki. Karine ana tanto lobela yo te yo Manuela ma soko solo yo. Mwa si moko atulane na Europe. Manuela Karine ana tanto lobelo te. Omwe ba chino ba goza ba lolo ya Karine te bande ba ndeko na ye ba linga e bongo. Yo ndo za lolo na biso ma kasi ba japonais na ba chinois. Manuela tufi na yo, Manuela tufi ambroa na yo, mbwa tuku nura na yo, Manuela tufi na yo, Manuela ko sakana na biso te Manuela, oyoki, hein? Karine a zana tango finga yo, Karine a zana tango chelo kamera, hein? Bino batu bozo komante na finga Manuela te, siko ya finga ma Charlotte, ma Charlotte ya kamarada Manuela, vi ma Charlotte ya sala Manuela go sala ngo, batanga na ma Charlotte klasi moko pa manke, ya za kolege ma Charlotte, ma Charlotte a quoi à la bataille avec ce sota? Avant de commenter dans la live, il y a un talent à Kamouzo, les cas. Baffing à la parole, la parole, tiens, ma Charlotte, et cas. Bino, je sais que vous avez comme moi, ma Charlotte, à camarade, n'a pas monté. Oh! Mais vous avez un bon coup? Hein? Karine a dit que Manuela a défaut. Aïe, si Manabino a un passeport. Aïe, si Manabino a un bon bali. Aïe, si Marabino a su moi, na. Ya, ya. Magali a fait combien de temps à poto à Zora Mobali? Mobali, t'es la soif à hiver. Bah, soif à hiver, et l'équipe Magali n'a dit de comme pesa, eh. Si Magali moutaka, l'année pas routine de ma mibale à Congo, bah, mon akaka nzoto, a salaka, ma kambokaka, a sopaka, maya, ya, ya, nini, ya, kokoti. Hein?
Bon, comme si Karine n'a pas ma takala magali a bimisa dans les réseaux sociaux. Hein? Bino ba zozo, le ba Manuela. Hein? Yo Sarah Tolotier, le nima belle, le ba moutakala ya magali lo mama. Ta ba moutakala magali lo mama ko panza dans les réseaux sociaux. Bon, sakana Karine, moi la coco na bino. Ba ta bouzo ba ta salité ba ta keto. Moi la mouke en étoile, ne bouzo kote la moua ba ta keto. Ça c'est quoi? Hein? Bon, tiens, moi ba tu mal à l'aise. Ça dans la Mukanda de si elle m'en fout, elle est bien. Ali a kakitoko, ala la kakitoko. Hein? Bino ce que vous avez Mukanda, bon ami. L'icône à Mobali, ne papa, il vient. Vous savez, il y a un PC Mukanda, la tombe en paix, ça y est. Il y a importance dans la Mobali. Il y a importance au PC à Roli, il y a comme la paix, il y a la lambette à Kitoko. Alors, si maman qui est dans la toilette à Kitoko, on a dit que maman va louer la vie. Mais au Manuela, aux offres à Moutou, aux ans à mobile, n'en d'un côté. T'as la différence. Hein? Papa est venu à Fanda en Europe, pourquoi en vie à Yoté? Pourquoi on a une seule femme? Aux a fragile, la femme, elle a papa et ma cousin? Yo Manuela. Hein? Karine est dans la Mukanda. Azwa Mukanda va bota. Akena ki koluka bandumba ta sa ki ndumba e. Loka bilo ba Manuela bosaka po bozo ya kolia. Po bozo ya mbonga choko. Po bozo ya mbonga pouk de mama Chantal Bola. Me Karine azana Mukanda. Bo finga ke Mukanda azwi. Ma finga na bilo zo pambola e. Bo finge mwana e nzambe apese mwana. Hein? Bo finge Karine ki sita nzambe ki sita la muki. Ayo ki kanda sale mama ya bana. Bo finge suye nini. Hein Manuela, biso ni toba ta ko fingo Manuela, obota bana na bana na tata la bango. Chaki to sumbe mwana na mwana zana to sumbe ko tisa ezin. Limbuku to pu, limbuku to pa, limbuku to pu, limbuku to. Ya ya. Hein? Soki ba beta makolo likolo, soki mususu ba fula misa yo, soki mususu ba beta tenga man, soki ba mususu fumbola ngoba, fumbola ngoba. Manuela, yo. Hein? Yo moto yon na profil ya Vinjo. Na go finga yote. Po na ibo za 4 cons. Na ibo za 4 cons. O moni Vinjo va alinga Karine makasi. Ba bien fe na bango yo koutu manolo o sa la kamote. Ba bo la mo Vinjo va ba leka na Karine. O sa la kamote. Siko na go finga yote po a 4 cons. Ne longa Vinjo va. Tu vois na go finga yote. Ah. Po na ope so va kamote. Hmm? Kende go finga Manuela na yo kuna John ya bingane na ndako. Mario Akima est en dako. Na yo na pota kima. Hein? Kende ko ulobela ye Manuela na bilo kwa kima, mobali Akima est en dako. Na kongwa tapo mobali ya Mario Akima na dako, c'est pas facile, hein? Via kongwa na nous a pas. Mais pour Mario Akima, yo, mais la pote Mario Azokima. Au moins, tu es Sarah, tu es la paix quand Mario ne Diego. Hein? N'a pas signé son nom, ma monnaie, son nom, son Diego Akima Sarah. Pour ceux qui Diego Atikika Sarah, tu es la paix de la Yawend. Mais quand ma carte, on a Diego Newana. Pour moi, je suis pas là, mais yo Manuela. N'a Ye nani sarato la ya Kongo yo na poto mobali Mario na poto azo kimayo. Bande bo tia bakere, s'il vous plaît, ba o signale video. Manuela na la tio ki juge, to ya na ba juge siko, ya ba japonais na ye ki juge na yo. Hein? Yo siko ke ko defa ya batunga siko na kreye ya nga moko. Nenge na zo ta kaleso ya mobali na nga na tse. Ata kaleso na nga moko na tse, na kreye ya nga moko. Yo siko Manuela zo defa ya voisin na yo. Ouais, c'est ça diplôme. Yo, moi, je suis envié à faire la classe et à bisou notre temps raté. Enviation. Ok, Zouakuna. Ok, Otongisa, moi, ce qui est wapi. Otongisa, moi, y a Ozouane à bateau. Y a voisine, c'est ça qui collation. Yo. Nalobi la kofinga, bino te ba fo commenter. Manuela, quand y a la kofinga, pour Ozouane à ba commenter, Manuela, tout fia papa Ozofinga. Tout fait à papa non Manuela, yo papa non te bien à réseaux sociaux.
papa non manona to yebie ce qui a zané longue quoi mukinza sur la mandeso ce qui a zané longue quoi bite écoute quoi ce qui a zané longue quoi l'olenda dans vos qui t'a zéi. Oh papa non manola to yebie to yebi papa noté maman manola to yebi été Koko ya Manuela to yebi ete. Mais koko la reine Karine Mokonzi to yebi e. Mama la reine Karine Mokonzi. Mama yu tu. To yebi e. Papa ya Karine to yebi e. Naba grand frère na ye to yebi e. Papa Chantal Bola to yeba ye. Mama Chantal Bola la reine. Mama Paratri to yeba papa na ye. Ye yo Manuela papa no to yeba ye wape. Koko no to yeba ye wape. Tellement moi se zanga ta. Ata papa koulutu ba kimisa yo. Ozaka ndenga mwana ba grâce mbizi to yeba ba famille na biloté. Ba famille na biloté yebité. Moza ko finga muto moto yebina koko na ye asa vivant. Amoni pe koko na ye. Me yoko bota oboti ba ba koko na ba moto mona ba moto. Ba tata mosi na ba ko bazati. Ba noko na ba ko bazati marnera, madera, malaria. Malaria. Obeni di boma. Obeli liboma na opata bino ba foko ndede na ofinga ka Manuela pole bi Manuela ndezao Manuela kota la page na ngomona mama na nga grand chéri ah lelo kuto anniversaire na ye ba japonais mama bino anniversaire ne lelo anniversaire mama na bino lelo wali ngi video ya mama hein bo ti na la privé na WhatsApp na ti na mama na bino ya bebe kano bed hein. Tata nanga kozala na mapumbo kwa tata Manuela to mona ete mapumbo mangundu wa. Eh yo Manuela zo finga tata nanga kozala mangundu kwa papa noti. Pour papa nanga bien sûr a koufa le corps repose en paix mais le cœur repose dans mes moi. Je suis ici, je suis moi-même mon papa. Mouto abou zoba. Manuela moi, moi si mou gou. Ole la ko fiba fiba. Ko fiba. Hey, Manuela moi, moi si mou gou. Ole la ko fiba ba cousin. Ya ya. Na papa na yo. Oh. Na France et taba ebi yoki. Mami ngeli kouto alekyo na pouvoir. Mami ngeli o finga ke longi mabe yo benga nga bina finga mami ngeli abaza ne longi kwa ntika bien si mami ngeli aza ne longi no kwa azoloko ya mabe ko zolo bana me aza na mobali na koti sa e bag Manuela yo ba koti sa yo bag na préférer mami ngeli hein likolo on a sai mami ngeli ma copie de mon cœur mami ngeli a leki yo Manuela parce que aza na bag na musapi ana musapi ya ya atanga muto obo zolo baba zo balusanga na mukongo ya ya na lata. Mais Manuela osa na ngote na préféré mami Ngeli na préféré Karim Mokonzi na préféré Chantal Bola la reine. Mais yo Manuela to préféré te bato ba préféré ba fan na buzoba ba ne botia ba cœur et Manuela zo tomboka ya azo signaler vidéo botia ba cœur ba japonais ba chinois bola muka ba cœur vous partager vidéo. I talk too much. Non. Hein? Clémentine de mon cœur, c'est qu'à tes bébés, bon, tiens, ma cœur, il y a beau partager. Hein? Yeah. Réseaux sociaux, c'est chaîne, c'est beau partager, t'es beau bloquer live, il y a beau partager vidéo. Manuela, la vie n'a rien à nous. Ya John a dit que Manuela a été capable de faire des choses. Manuela, c'est la personne qui a été capable de faire des choses. Mais aussi Manuela a été capable de faire des choses. Si Manuela, c'est comme un vieux. Au moins, tu as dit que Manuela a été capable de faire des choses. Manuela, ce qui est dans la toilette, tu as la tongue à ma fille, le zombie. La tongue à Nyeye, le zombie. Le zombie a été vidé dans la gare à Nyeye. Na garage ya nyeyi ya ezo kine la frontière na ngu. Yom, ofinga nga muta sima. Omwete nga nga lifuni na nga ikangama. Esala nga madame. Esala nga balati singa. Mumbala za musika nga za awa yara. Osa nyusu. Manuela la bino Mario akimi. Mario.
abando binga ya Johnny Mario me ya Johnny Sundola e bino bosi bo mwa ba Mario ba kimi akose la ya Johnny Makamboti ye manura na bino ana Eriata de mon cœur, princesse Nabino, yo Manuela, si c'est banano basala si c'est comment la carie mon consi. Hein? Banaba pesa, moi, oh, moi, la pesi, les réseaux sociaux, ma cambo. Aningissimo qui vient, va bima. Manuela, boy, zo, baboyko, yo Manuela. Manuela na kofinga ba fok commenter na oté le longa kaka na yo eh hey. Boza na 6 semino live ya Manuela benga na 100000 vies Karim Mokonzi benga na 100000 vies 100000 jeunes parce que star ya munele Karim o sali 10 ans na media 10 ans na 10 ans ya Karim on la dit si miso ka libali différent on la dit si miso kindumba Karim le longa ko envie sa tête on la dit si miso ba musicien nyo so RCC. À part Fali, hein? Karim, à part Fali, vraiment, on a compris son prophète à Kindumba. On a l'air qui sont la musicienne Nyonso. On a l'air la musicienne Nyonso Yamboka. Yaya, et ça, on a l'air prophète. T'as l'air de preuve, maman. T'as l'air la jaloux na mine. Mon bâle, on a l'air qui vit. Les gens ont l'air de parce que on a l'air de la Congo. Bisson Nyonso, la communauté, qui est là, qui vit à sa vie d'Afrique. Sikoyo Manuela likata ya John likata tonto John Isaac munene boy loko mulangyo ya whisky likata John Isaac loko mulangyo ya whisky akimyo ki Mario Pony likata John ta niveau la degré. Likata John e kotye pasole masoko. Eh, akima ke poani. Totuni kaka. Akime o pourquoi? Eh. Hein? Ya John yango munene. Po ya John azana nzoto kitoko. Siko akime poani. Poani na fanda ki nona libala te o Manuela kitoko. Eh, Manuela. Boni boiko. Kofinga mutu na complexe. Kofinga mutu na kizua. Nyo sezo monana. Hein? Ofinga mutuna zua ya keto. Bande kona tiki bino bisou bye. À la prochaine. Na ke na TikTok. Ponga la Manuela le partout TikTok. Bon tiens ma cœur, bon tiens ma cœur. Ma cœur et les cas, bon tiens ma cœur, bas au signaler vidéo. Manuela, ta fille à l'icolo kilo, bah ma chérie. Merci dans le commentaire, Nayo. Bon tiens ma cœur, bas au signaler vidéo. Bon tiens, Bakere, bon signaler vidéo, Manuela, tout fino, nyama, elongoko, nini mutakala, loko, pondo, limbondo, batiango makali, ya poswa makemba, batumbi na kongo, ba yego sopa la pondo, pondo e karami, e zangi botutu, e zangi suri, e zangi etoile, e sangane, e sali tosumbe, toba, bakimi oligono, nango, bisou, bye.